na nzambe to bapapie na babiki po bipai to utaki bakotuna biso na nkamba bokendeki bateyaki nini yango na ntango na biso ekoki po te tokoka kozwa oyo toyelaki biso banso tolamuka pamba te angelu oyo apesaka elembo na ndako ya nzambe apesaka elembo na mutu azotala soko akuti yo na pongi aleki yo oyaki mpo na kobikisa libota na yo me yo na ndako ya nzambe olali pongi sima totangaki na mokanda ya Psaume 107 tobandaki na premier verset na 15e verset sima nango tolekaki na Deutéronome 5 1 na 21 sikawa tokotanga na mokanda ya Romain chapitre 2 verset 26 à 27 sima nango tokoleka na mokanda ya 2 Rois chapitre 7 1 à 2 natina wana olingo te ya biso bana na yo kasi yo salaka travers moto okola musapi etiamaki na ngai papa tosengi na yo kita oyo osala mosala na yo po te ngai na koteya na bandeko koyoka biso banso tobomba tosalela po te tokoka kobika wana mokili mpe na likolo na kombo ya tata mwana mpe molimo santo amen na kombo ya tata mwana mpe molimo santo avant te toleka na matei na biso bakimbangiste mingi toza na mwa ignorance ya makasi nazalaki surprise ya komona mutu moko azotuna fete ya le 16 eza fete ya nini mais aza mokolo mpe mutu ya kala na lingomba c'est-à-dire eza teke motema mabe mais peut-être barappel tozangaka peut-être kozwa barappel le 16 biso banso toyebi malamu ete ezalaki mokolo oyo nkolo yesu na boye na ye mibale na kombo ya papa ya lungana atikaki biso na nzoto oyo po ete achange nzoto mosusu mais po ete ye aya na mokili avant biso toyeba histoire oyo toyebi awa na mboka na biso soki tozongi na histoire ya kala tata molimo mosantu ayaki kopesa mama Maria mokumba kasi mama Maria amonaka mobali te akomi na zemi sikawa tata nzambe na mayele na ye po ete likambo wana ekokisama mpe lisu na nzoto tata molimo mosantu papa Simon Kimbangu aye epai na biso aye kobala kaka mama Marie bakokisi alliance na bango basalaki kuna na esprit na nzoto baboti nkolo Yesu na boye na ye ya mibale il faut toyebaka bahistoire nyonso ezali très important mutu mosu akotuna mituna zongisa ye kaka na bible epuis nzambe aza mayele asali ndenge nini azwi kaka kombo wana ya Marie azongisi yango lisu na kati na biso abakisi kaka Marie mwilu poso nde echange pamba te toza na kati ya elake esengelaki eloko wana elongwa kuna eya awa nkolo Yesu mpe kuna abotaki te ezalaki na ntina soki abotaka kuna mbele biso tozwi likabo te na ntina wana ayaki kobotama awa abali aboti lelo aboteli biso tata molimo mosantu oyo tozali na ye lelo azali kokamba pamba te ye nde mutu aye mpona kosukisa ndenge bakangaki kuna na likolo toleki toyeba ete mokolo ya lelo ezalaki mokolo ya pasi biso mutu ozalaka na nkamba ntango ngongo ebeti papa de la ville na biso ya ville sainte ba batantu aza kopekisa biso aza koganga botika kolela nani akoyokela ye bato mosusu bazobaluka na mabele oyo babengana na ekongo kovindumuka na tribune wana ezalaka somo mais ata ye moko aza kopekisa misu na ye etelaki courage azalaka nango esilaki bambuta nyonso ya ville sainte bazalaki balembi nzoto po ete bokabwane yaka mais lelo likambo yango ekomi ya kitoko ekomi likambo mpona biso ya likabo ekomi likambo ya benediction mutu nyonso ya mibongisi oyo azali pene ya kobonga masengi likambo na mokolo oyo akozwa yango donc na ntango wana toyaki na fete ya Ijiki bayebisaki biso ete fete ya mama esengeli to célébrer yango mpe lisusu lelo le 16 donc toza na double fete ya kotika mama na nzoto mpe ya papa mbanza nkolo Yesu na nzoto na ye ya mibale lelo mokolo oyo epesami liyo na ngaki mbangisi toza na chance bato na mokili bayebi teke lelo eza mokolo ya benediction baza na bango kosala ndenge balingi me yo sosoli oye malamu ntango toye na bandeko batikali bazokanisa mokolo oyo banso tata nzambe akanisela biso nakanisi mokolo oyo ya le 16 août 1991 papa Mfumalongo Diangenda Kuntima abengisaka bandoyi nyonso na baparent aza na makambo oyo apesaka na bandoyi mais pourquoi kaka le 16 août na leo wana 91 papa Mfumamana ye kotika biso na 2001 makambo nyonso elekaka na église na biso ezalaka hasard te ezalaka na ntina maloba ya papa Mfumalongo wana alors maloba nini ye alobaki epai ya bandoyi ayebisi bandoyi boye na biso baboti
toyeba malamu ete soki tobateli bana oyo te bapesi bakombo na bango biso babote etumbu na biso ezali mbala misatu mpe bana wana bakobokola bango na n'importe qui te soki nano nakolisi age ya 18 ans te donc ata oza na pasi ndakisa na boti mwana nanga moko asisi baklasi azwi chance azwi mosala kitoko aza na bamoyen ngai naza na bamoyen te nakoki kozwa mwana wana te bapesa kombo wana avant l'age ya 18 ans nake kotika ye mpa ndeko ne mpo ye ngaa na bamoyen non ndeko nakoya kosalisela ye epai ngai nazali na bobola na nga soki tozwi tole tozwi to tokufi nzala me tozali na ye elongo eza na ntina soki totiaka tembe tosala expérience na bato mosusu mpo tozali na matei me ata ngai naza na expérience wana ke yozwa mwana na yo otinde congé ya kombo wana epai mosusu ezalaka toujours problème na ntina wana toleki mpe na ntina na bandeko na biso bagidariste mpe lisanga oyo ezali ya lelo te ebandaka kala me date mpenza eyebandaki te me ekufaki un certain moment ezali koyebana lisusu te me ntango tokoti retraite na 72 yango wana eyaki lisusu kolamuka mpe etikali libela mpo papa amonaki te bana basi basukwami bakoti retraite sikoyo ntango ekoki mpe ye moko apesi slogan toyokaka ete basepelisa tata nzambe donc nyonso wana ezali na ntina mpo tokoka koyebaka bagitariste yango baza banani bandei baza banani eza très important bankengi soki bamiyebaka te lelo bamiyeba ete soki lelo service ya protocole basurveillance makambo nyonso to eye nsima euti epai na bango pamba te banda mama muli azali kosala misala na nkamba bazalaki na bapeti bitinda tobenga lelo bamama oyo bazali kotindatinda kokende kosala kosomona biloko mpona kolesa bapaya tusa bazalaki bankengi na ntango wana mama muli atelemisi nanu batambusi ya liboso te lelo soki yo nkengi oyebaka valeur na yo te yeba ete yo nde moto oboti bamouvement nyonso oyo baservice nyonso oyo ye na nsima ezala protocole ezala baservice ya sécurité eutaki epartir na yo na ntango wana nde nsima na yango makambo nde bandaki oya kosalema babandi kopona baprotocole bandi kopona basurveillant tinde tokomi lelo baspcp bandeko mosusu lokola yo tobalana nani kutu baye na foto mpo ya papa te basi bakoma mwasi na mobali yo memeli papa foto akopesa réponse ni lobelebele okende kuna libala ekufi o papa apesaki biso nzela me parce que amonaki bosi bolingana bosala makambo na bino nyonso akopesa bino nzela bokoevolue na ndenge na bino ya désordre e soki pasi ekomeli bino na nsima oyebi tata molimo mosantu apesaki yo réponse ya mabe tala bisika oyo pasi na biso ezali papa atie espoir toyoki mama ndenge asengi awa espoir na ye ezali na bagene yango wana satan asopi eloko wana na kati ya jeunesse makasi meme na biso bampaka tokomi mpe kolingana biso mpe bampaka na biso tokomi kolingana kosala bikobo eske likambo ya tata nzambe akoki kosepela na yango bana nanga bopema bosali mpe mingi tovandi pembeni botikila bango mutu mosusu aye etage ya 5 etage ye moko alingi kuti motu mosusu aya kosimba te sikoyo biso bakimbangise nyonso tofandaki na bakiti bango babandi kosala mosala na bango basali ale soki mutu na mutu asilisi akoya kiti ezali te tofungola matoyi batata na bamama eza bandoto te eza bamakambo papa alakisaka bana na ye ntango aye akuti nga mayazola na fandi na kiti mama yazola na lembi telema nanu nga mpe kizengi natikeli ye kiti ale yele ya kovanda maboko na ye lingami na makolo ne na bakiti wana mpo nga navandaki na position ya malamu te na bakimbangisi mosusu bavandaki bakangi bakiti na bango makasi me bakimbangisi mosusu bavandi abeti phase lokolo mosusu likolo ya kiti ye pakomi lokola moto azopema na ye ale oyo wana aye azwi kiti alingi yango ntango ya kotelema lisusu te babi ezalaka somo ale oyo bakimbangise mingi babwakamaki libanda ngai ndenge nayebeli tata molimo mosantu akolinga te tokóma na niveau wana yango azongeli lisusu koteya biso tozomona ndenge bazosopana tofungola misu malamu na biso na bango tozala elongo tobika me ezala teke kiti oyo omoneli pasi oyo nyokomeli oyo tsolameli ofingameli bapasi ya ndenge na ndenge na nzela nkamba bato mosusu baya na bango bayende amoni epasi te avandi nge na kiti wana ale yo sikoyo obimi 0 totala na kati na mokanda na tozwa Matthieu 19